conteneur yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture todo tina Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon au teki c'est parti Bolanda tout ce qu'on a biloko soyo eza bilongo eza figuré na de France biloko moya sika na milieu ya matinda ezate eza biloko to annonce la longtemps des années mais à un certain moment il y a les cabao tous les cas tout s'est rattrapé pour changer la réseau de connexion conteneur yango eza en live mon plaque artificielle va au différent de la 11 verse facilité tu remarqué qu'il y a un réseau ya matinda ba ma ebele baza ba difficulté masa opé car bien abundi a charger comme à l'Afrique masa na car charger 207 na yeke narati ozana car na voiture chaba bilokos na kati ke narati oye to sali ba papier to sali 30% voiture est comme na Congo ngana fretant na conteneur tanga oteka ngana teki na longo li fret na ngana pourcentage yo ju le reste na yo. Ça dit que c'est une affaire. Bozala se partir pouvoir vivre. Awa na zoyo bisayo politique comme elle est. Yango tombola loboko ganga ba. Tolobi ke DG auto bengi na Congo ya. Déjà DG auto bengi na Congo ya. Miningo Rukoji et lobby ba kordaki ezali libération provisoire idotesse vivant parce que esengeli oyeba ke akopere na justice ande grâce na ye nde todécouvrir que ndenge bakata port ya Matadi kote ya lede ya kuna mama Olive bakoma kobimisa biloko na bango biloko wana nyonso tofutaka taxe et nous alors République démocratique du Congo toperdaka mbongo 5 milliards de dollars oyo ekotaka na makambo ya douane idps viva yango omona moto mosusu no mama Olive aza motema mala aza motema malamu ta motema mabe parce que eza mbongo na biso bakongolais oyo bayibi yo bakamati bamiete ya rien du tout ntango ozomona bazozwa une affaire ya 5 milliards c'est-à-dire nde bazwa port wana biloko nyonso tekitaka na port wana mbongo na ba c'est-à-dire après oyo esangaki no ndenge eza boyo mama Olive akabaki babase oyo akabeli ya bato batomate idps viva yango tozobisa bino te makambo ndenge tozokende nango il faut yeba te la minute tozoloba justice oyo ezoloba umukama umukwa ande parce que bato wana bayiba mboka nde est-ce que bato bayiba mboka bakoyokela bango mawa bato bapie mboka pasi nyonso tozomona eza koza régime euti kole badetruit mboka nde bakamati mapango ya leta bakaboli yango lokola mapa moto na moto za oyo lingi pour le ndako oyo ezalaki destiné ya leta na boulevard babotola nde e bafacilita bango epai ya ti po tobengi kokonia idps viva est-ce que mpona koloba bongo fo kobanga fo koloba vérité parce que vérité ekotikala kave oboyi faci osali mokili na nde omoni bamiyibi oyo nyonso tu bazobanga justice ande bayebi ke justice ekokanga bango ete moko na moko akofuta kolanisama moyibi ayiba bakongo bakotuna yo Olive lembe tokotuna yo égal société wana osalaki yango ozwaki mbongo wa mobali no bando futa eko mbongo ya taxe ya égal otiaki yango wa parce que société wana ya Olive lembe efutaka nango taxe ata moko idps vivant c'est-à-dire tala ndenge Hippolyte na bato na ye bazwaki Congo ekomaki lokola bilanga na bango Congo ekomaki lokola esika oyo
bango bakokosala buso banyoso to bali mais awa nazoyebisa yo grâce ya leadership ya Fachi Beto tika nayebisa yo mokama ntango bakangi deshe wana naloba te naloba te napanza te alobi ke makambo ya koyebisa bino ezali ebe nzokande oyo tobengi matata po idps viva parce que matata pono na ntango na ye azalaki ye moko ministre premier ministre na ministre ya finance e na ntango na ye nzokande bambongo ebele République démocratique du Congo a perdu une affaire il y a 100 milliards de dollars ne omoni bayebisi déjà yibabino yezala na chempo tozozongisa na liberté pour vivre lokola yo ndimi kokopere na justice po tokanga bango ande awa nazoyebisa naloba te tomoni lobi matata po o naza na makambo kolo o makambo bukanga lozo eza kotongai moto aliaka mbongo bukanga lozo naloba te eza Jeannette Kabila yango wana cher combattant esengeli oyeba te politiki lokola tozokende nango politiki ekomi ele idps viva Fachi be bakotuna ngu nguna lobaka te na me makoloba nini politiki ekomi ele awa nazoyebisa yo osakaneli Fachi umukama parce que diplomatie tobeti diplomatie à niveau ya liko nazomona ti po babengi na kombo ya Vital Kamerhe oh non lelo vendredi oh non tosala marche pour la libération ya Vital Kamerhe mais bon nazotuna bino moto oyo ayibi mbongo ya mboka moto a détruit Congo bokosala marche mpona nini parce que elakisami ya solo ke mbongo na biso bakongole Kamerhe ayi me ntango Kamerhe ayibi bino bozalaki bato ya liboso ya kolela keno 15 millions ebungi 15 millions boye me lelo bokomi kosala bamarshe ya soutien ya Moïse yango lelo na Kinshasa yo moi mpesi marshe ezali sikoyo ntango biso totambolaki mpona makambo ya kosamba Londa omona bato ayi enti na nzela c'est-à-dire bazotambola mpona individu bazoluka intere personnel mais biso tozoluka intere ya bato nyonso idps viva parti au pouvoir viva tombola loboko tanga ba tozo répondre na oyo tobengi bato ya FCC na bato ya PPR toyebisi bango boye mpona mbala ya suka te élection ekozala après recensement idps viva et lokola élection po tosala élection ya malamu il nous faut tosala nano recensement po bamiyibi ebele batika kokosaki ngambu na ganyaki po barwande ebele batika kosala mosala nako idps viva est-ce que soki tolobi ke non recensement avant élection tolobi mabe tolobi mala mboka nini yango toyebaka nombre tozali idps viva mboka nini yango bakotaka ndenge babimaka ndenge bali idps viva mboka nini yango eza o te este bato bakufi ebele mais este wana bato bakufaka ebele bango kaka nde bafotaka bato ebele soki otuni bato ya este bovotaka Kabila oyo bino nde bato bovotaka biso mpe kote oyo bato ya este nde bafotaka Kabila mais il faut toluka toyeba ke population ezali koro sikoyo na masolo nde tobeti yango tozotalisa bino bocomprendre ke Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bakisela ye Fachi Beto makambo ezokende kitoko
na niveau ya nomination ya bajuge naloba te basekre bimaka te se nini conseil supérieur ya magistrature abimisi bapv oyo bajuge wana mibale basinaki ya ndere ke bakonsultaki bango mo baseretiraki ya ndere idps viva naloba te napanza te kombo naloba oganga ba esengeli oyeba boye ils ont bien et bien signé et bakonsultaki bango ande yango bapesi bango délai ya 30 jours après délai ya 30 jours soki bakei esika président atindaki bango te bayebela balongo mosala batikali bachamp. Cela veut dire quoi? Les ordonnances du chef de l'État baexécutaka yango basala en discussion moko le ko laissé bimaki moyen kosala discussion idps viva kutu toyebisi bajuge wana so bomoni kesimbi te bokende kofunda facibe okofunda yewa IDPS viva parce que le président de la République n'a pas violé la Constitution. Bato oyo mibalo yoki ce sont des kabylistes. Bayebi que Angers zali nini? Angers zali boy. Omonaki oyo tobengi Tambwe Mwamba. Janine Mabunda na oyo tobengi Ilunga Lukambo. Talaki ndoki ya tato Ilunga Lukambo. Kambo somo na Ilunga Lukambo. Ilunga Lukambo ane foboye bake aza inapte. Parce que un premier ministre cérémonie officielle au président Zali au saboteur. Mais maman Olive a inauguré ce hôpital là. Talande azotambola. Et aujourd'hui, le Seigneur Liboye Baké, Makambo Oyetali FCC, Nakash Yebake, divorce et Zali déjà déclaré. Et biso tundenge tosaboye, nous attendons la victoire finale qui est autre que l'arrestation de Hippolyte Kanambe Kazembe et tous ses acolytes en désordre. C'est pourquoi je vous annonce que Emmanuel Ramazani Chadari, il faut répondre à la justice en désordre. Comme ça qu'il ne connaît pas Yembe. Il est pas suffisant. Ah, qu'il ne connaît pas Yembe. Comme ça, Yembe est côté là. Awa Nazoye Bissayo, très chers combattants, très chères combattantes, que la politique, oyo facha zosala, oyo comprendre yango, esengeli ozala mutu moko, oyo mayele ezali ebele. Ozo pe temps avant ya critiquer, to avant ya koloba bilobe, parce que Félix Akasekedi Tshilombo, Fachi Beton, il travaille pour l'intérêt du peuple d'Ar. Oyo tobengi sko na kombo ya Alexis Tambwe Mwamba boyebi ke tata ya mukolo ya Ajuana asente mwasi awangani zemi ya mwana bota makelongi mobimba yete IDPS viva. D'où alors basi bayebi ke ba problème oyo bazana ngo na justice kala mingi te umukama umukwa comme il faut bakangama ande yango moni nde baza wana bakaki le komi kosha lobi toyoki Vital Kamerhe wakadingidingi alobi boye wakadingidingi alobi ke nazosengana oyo tobengi classe politique bameka kotia mai na vigno un peu de l'eau dans leur vin parce que le pays risque ya kobarde yango toyebisi Kamerhe fanda na wana prison kanga na yo munoko po bilobele ozoloba koreste baba mo 20 ans mosusu
FCC batelemi balobi non tozoboya glissement na 2023 nani ayebi soki parti azobanga élection awa efo boyeba boye soki balobi atake élection ezobanda lelo yeba ke moto akobima majoritaire na élection wana ezali Félix Antoine Tshilombo epuis mbala oyo IDPS tokozwa 499 député liboso nga mutu naza IDPS viva ozobanga ni IDPS viva naloba te na panza te tala bato oyo ya FCC bamesana sali IDPS viva ngobila aye na kini boso IDPS viva okozwa lokola commune tozali commune ya Kinshasa tala salite ndenge eza parce que bourgmestre oyo aza na commune oyo kombo na ye Rosikiwa aza bourgmestre pepe IDPS viva akolinga jamais ke propriété ko soki tokei na bakamera awa toke liboso ya commune okokuta salite ebe wenze oyo bazolaka ngo mbongo ebe me mbongo ekendaka wa bakamati bamakango na bango nde bacece bango pato bayaka kozwa mbo IDPS viva yango yoki jamai akabundaka alobi pouvoir oyo tozwi tozwaki yango ya nda mais sikoyo esengeli tosankapare torekipere ngo mobili IDPS viva ntango tokorekipere ngo tokorekipere commune ande IDPS viva parce que makambo esalamaka na Kongo ezali kindoki komene expatrié akosala nzela alobi ke non ngai nasoki kaka awa mpo bato soki obakisa mbongo eza kindoki IDPS viva alebokamati bakamera boye nango keno babongisi nzela oyo kindoki te IDPS viva ebele ya bato baza awa soko kalkile mbongo okotaka na wenze oyo okokomprendre ke bato oyo ya kabila baza miyibi elokola baza miyibi yango justice asala mosala na IDPS viva kala mingi te nazosala bankete na bawenze nyonso tozosala oyo net na wenze na kokota na kokalkile mbongo oyo ebimaka par jour IDPS viva tokoconstitue dossier toke kofunda bourgmestre nde parce que aza mafia servo tombona libokokanga ba nayebisi yo mpo nalobela un bourgmestre moye na banga aza moto lokola IDPS viva kabila kuna bangi te naketi kingaka ebongo bourgmestre na osala ngani IDPS viva tombona libokokanga ba IDPS viva koma bakoki kozwa moto azali moto ya komini ya Lemba baye kotia ye bourgmestre na komini ya Kinshasa ayebi eloko moko te ya komini o IDPS viva akamati salite nde mosala na IDPS viva parti au pouvoir viva est-ce bisika basalaka salongo mosala na bango kaka kozwa mbongo kotia na poche bamoni mbongo lokola ya tata na bango tofingi te metolo IDPS viva soki omoni kesu ekende koyebisa ya nde yebisa ya ta na minute o IDPS viva na koyebisa population babete bamba yebe tombola loboko ganga ba awa esengeli oyeba ke makambo ya o te régime baintouchable ya bu parce que na ntango ya faci tomoni oyo tobengi Vital Kamerhe directeur na ye na boloko IDPS viva tomoni Ari Maji bilobela yakana et pour dire ça il faut pas avoir peur IDPS viva yo moto otindaka nzambe obotama congolais te nzambe nde moto asalaki obotama congo esengeli osepela na mboka na comme esengeli osepela na mboka na yo IDPS viva parti au pouvoir viva IDPS viva parti au pouvoir viva esengeli oyeba te mboka oyo ezo appartenir na biso nyonso esengeli oyeba ke oyo tobengi parti na biso oyo tobengi République démocratique du Congo
ezali mboka na biso nyonso mais na moment nazoyebisa yo mambu masobele parce que ndenge oyokaka tolobaka politike ekomi ele mpo na minute otombola loboko ganga ba politike ekomi ele ganga ba okoyeba ke Moïse Katumbi alobaka te fe nini alobi naloba te mpo na nini esi nga naza baba idps viva soki nayoki likambo esenge naloba nde idps viva naloba te oyo balobi Moïse Katumbi aleli idps viva tala omoni soko osala bato bobe na mokili yeba ke likambo nyonso ezalaka na ebandeli mpe na suka na ya Moïse Katumbi alobi boye alobi Moïse Katumbi papa sikana biso faci aza phénomène Moïse Katumbi dit annonce qu'il ne peut pas trahir Félix Tshisekedi la seconde fois. C'est-à-dire, quand on dit ne peut pas trahir, Nakoro Salé ma belle soute, c'est la Farah ma belle libo. Nakopona Oto Bengi Fayou, Kobo l'histoire de l'Ifachibe, IDPS Viva, Zokande Moïse Katumbi Mo, à comprendre que Mouto Sali, na Mungu na Minito, ou à Kocha Lambebo, et Sali Fachibe. Yebate, soto za Fachibe, tote yebe, pour ebimina munoko na ngai, na Viva, alobi que azana be formation, oh ba ebise que non, après 2023, Facha osala kunande, parce que Fadix, attention de Chulombo, Yemoko Fachi Beton, alobi, il n'y a pas de patron, il n'y a qu'un seul patron, c'est moi IDPS Viva, Katandenge Mouniona Mukongo na Ngayawa, il n'y a pas de patron, il n'y a qu'un seul patron, IDPS Viva, Wana Omonyango ezana magazine Jeune d'Afrique, quand Batuni Fatime, Tozoyo Kaloko Lake, Bozala Viva, alobi no Mokozazala Mo, Kombona Fachibe, Oya Bonina Mwenena, IDPS Viva, Kombola Lobo Gangaba, si oyoki bato ya Kabila, bakomi kolela ke non, ekomi dictature, parce que bayebisa peuple vérité que Fachi aza na mandat, azande na mission. IDPS Viva, États-Unis apesaka moto mandat, apesaka moto akolungwa na pouvoir, si mokolo mission na ye aussi, IDPS Viva, mission na ye ya liboso, foto sala nano IDPS Viva, mission na ye mosusu, instauration ya état de droit. Et aussi le lélo bien. Mission na ye mosusu, Union pour la démocratie et le progrès social. IDPS Viva. Quand nous parlons du social, tout le monde a déjà peuple Moutosa Moukialibo. Premier bénéficiaire. IDPS Viva. Entreprise aux américains, ce qui est sinon le coton, la thème Rambofandité, moi je peux faire le Wanalo. Parce que il y a une Mukolo Maso. IDPS Viva. Olé IDPS Loba, IDPS Viva. Yo soki IDPS Loba, on a 2023 l'élection daté. C'était cadre à ta montée IDPS. Namona ministre de la Babylone, les réseaux sociaux. Oh non, oh Augustin Kabouya, Asimbagi papier, Asalaki Boy, et ça m'a Kabouya le Augustin Kabouya, tu as la Robali Kambata Moko, Atika Bangoba Sama Kamouna Ba. IDPS Viva. Mais quand on va garder silence, l'éternel combattant pour vous. Comment il ne combat pas alors Bifanda n'a pas été IDPS Viva. Comment il faut que Dieu alors Bifachu Facile Samagé Zarana Wala Tibo Yoso dans le bâton dans le bâton. Comment il faut que Dieu Walobi Fachume comment il est sous IDPS Viva. Bozana c'est IDPS Viva. Bozana c'est IDPS Viva. Comment le Fachume Tomoni
lisusu Francis Kalombo fra alobi Fachi Fanena IDPS viva tozala posa ba élection ya mala Fachi sala bete loko afandi na eki IDPS viva siko bato banya ko ganga mingi bakaisa ke so ba créer bokabwa na IDPS to kokabwa to bena so kokabwa to moni Gilbert kako ndeshi alobi Fachi na sana mamunalo Fachi tunene mkiamuni o papa na sana mamunalo na oti ko solana moni ke foto ke na resa IDPS viva tombola lobo ganga ba oya so tombola kasanga mangwe tombola lobo ganga ba Fachibe parce que vrai congolais faut ça mangwe yebe est-ce que Hippolyte azanango IDPS viva Hippolyte azanango tambo mambazanango IDPS viva tombola lobo ganga ba awe senyelo yebake balukaki yango bakosilisa ya IDPS viva yo moko dikasi sema mikolo dasa papa yakana IDPS viva awe foye bake accord FCC cash ezalina ya Meshadari yakana ande IDPS viva accord FCC cash eza ngoika sashi yakana IDPS viva accord INC na IDPS eza Kamere candidat président en 2020 IDPS viva mais Kamere yakana ande tombola lobo ganga ba politique comme elle IDPS viva toboya accord atamoko mais yo yakana IDPS viva état de tomona lobby ngoi mulu nango kindoki IDPS viva ngoi mulu ndaleli alobino oyo tobengi alternance na Congo na salama oh non na Congo ndenge za boyebake état de droit na nekoti IDPS viva yango tolobi tokende na audit ya se ngoi mulu nango yakana boyebake bapesaka yo ko osese élection ko etikalaka ko yebe ngoi mulunda asomba minduki na parek fokande minduki wana ezalaki destiné pour renforcer rébellion ya ADF bango nde bakrea yango et aujourd'hui Ngoi Mulunda réapparaît pour na koloba dans ce pays les lots comme la liberté d'expression IDPS viva motona motazo bandengali je réponds encore pour la toute première fois à Daniel Safosa Liboma Azolo Bakeno qui se qu'elle prépare pour la 2023 élection à la tête ce que élection à la tête pour Kolongola et IDPS viva wana bobanda kolongola président de la République mais on a sali sa majesté Facile moyen kosimba ye IDPS viva Facile roi IDPS viva mutu moko atuninga lobi yango solo babongo pona ni IDPS viva mutu to so sana eloko na linga keumela nani yango akolinga keno eloko na ye eumela te IDPS viva cela veut dire nde toza awa esengeli boyeba te pouvoir oyo tozwi tokozala nango ti mokolo nyonso koso obosani mokili na epuis tozo se préparer tozwa majorité ya badepute par IDPS viva parti au pouvoir viva yango nazoyebisa yo tozobanda campagne kala mingi te ya koloba lopango nyonso tu parlement debout ya IDPS soki oza na lopango na bino lobi toye na kati ekokangi ande bavoisin bamela pe parce que na Congo parti ezaka moko c'est IDPS yo yeba bato mosusu kombo nango ni IDPS viva omona mutu mosusu omoni mutu mosusu ono naza président de la République président de la République akalami na kofi
Armo c'est la fatigue qui est là-bas. Au Congrès. Il n'a pas suffi. Président Karami d'accord. Il n'a pas suffi. Ah, au Koye Baké, Makamune Toke Nango bien. Que, na niveau, il y a Otobengi, Moïse Katumbi, alobi que, na contraire, il souffre chité, Malobo Tikagana Salaf Boulou na Fachibé. Parce que, Ndenge Saliwana, et Sengeli Boye Baké, Makamundenge Zokende, Mamuzokende, Nemo Sakalate. Et, Batu Oyo, Bazaka na Lolenge na Bango ya Mabe. Na Boutou déjà Lelo, Batenda ko attaquer les sous par des coups de balle. Résidence à Moïse Katou. Wana na niveau ya Lubumbashi. Ba attaquer résidence ya Moïse Katou. IDPS vivant. Parce que Moïse Katumbi a dévoilé qu'il va secret de Oyo Fanyela Koyabake. Mukolo Kaki Bemba organiser marche. Il fallait pas organiser marche Kotoyo. Et l'Ignesa Mukolo na ville à Lubumbashi. Il fallait basala massacre ya Bakasaye. Si. IDPS vivant. Il fallait basser la massacre à Bakassa. Basili Sabangwande. Parce qu'ils ont 3 provinces. 2 provinces Oyo. Après Jod. Oyo Bakassa. Balouana ba province Sabango. Likolo ya ba trouble Kavila Tchaki. Batubaya mingi na Kinshasa. Batubaya pe mingi na Otobengi Katanga. IDPS vivant. Parce na Katanga. Mutozana fungola ya koverrouiller toko déverrouiller baba kimu wakumwa ye babengi ye memorana fati bete alobi na sina komi muko makambu na salaka obomisa bato nzamba yoke ngama na kosimba suma kilaya bato parce que na Congo toyebani keno mukongo mungala muluba muswahili toselo komo IDPS vivant toko bomana yango oyoki parmi bato oyo bazo attaquer bango pona ba massacre wana bazo pointer du doigt oyo tobengi Fridolin Ambo balobi motema mobetike la fayu bo oyo tobengi tribalisme yaka nango pa Ambo viva parti au pouvoir viva IDPS viva pona luka olakisa ke makambo ndenge ezokende na ndenge moko ya mystique IDPS vivant ne omonisko bato ya Kabila baluki baboma Moïse Katumbi pona nini bazoluka baboma Katumbi tokoyeba yango lelo bazoluka baboma Katumbi parce que les 3 personnes oyo bazalaki na makambo koteka uranium moko si Kabila bomaye oyo tobengaki na kombo ya Augustin Katumba mwake sikonde bazawana Kabila yebi keno secret kalika to sabatu miba IDPS vivant parti au pouvoir vivant allié ya otobengi Katumbi ya bandaka la eza to benga Angleterre IDPS vivant yango boka kilobi fachi azalaki na vidéo conférence na ce premier ministre ya Angleterre Tony Blair IDPS vivant na patate le patate politique comme elle est tombola le boka ngaba bozana sekanga ba na lo batolo lo bate awa na soye bisayo balukaki yango ba kosilisa ya yango nous alors au monaki otobengi Angleterre auti ko changer ezali ambassadeur na ba bache mwana mwasi wana asalaka ba mission ya mine cho monaka bakangaka Osama Bena mwana mwasi wana azalaka otobengi ambassadeur ya Angleterre na Pakistan a contribué pour na information ebe tibo mona babumaka da mwana mwasi ni mtasaka ambassadeur na mais awa na minute na Congo siko carte ni fobeta
IDPS viva. La Kabylie va comprendre que non, la personne ya Moïse Katumbi batimbise makamwebe. Moïse Katumbi a boyi auto bengi rencontre na Jacques Kabula ezaki pambate parce que azaki na ba milice ya Jedao Kyungu o bayaki jour wa soba kotana naye banga bomeyande. Tangu Mossad, service de renseignement israélite et j'ai information et bengi Fatibe et le billet bisa mwana maya yebe yango bakiko luka na résidence koto zorande ya sana ferme côté Mosu IDPS viva ayebisi bango clairement que na koko boya nzambe te pona landa sata na komone police kanande kasembe IDPS viva Fachi mwana nza IDPS viva parce que Fachi za mwana bila au Bible le dit que 10 000 tombent à gauche que 20 000 tombent à droite tu le ne sera pas IDPS viva il ne sera pas atteint parce que Aza Josué Yako Oyako Mimakongo na kana IDPS viva ezana bato bakufa bato so bakufa parce que moi ne la kamo ya daye IDPS viva moi ne la kufa kasha si mukolo bila kana yako kokisa IDPS viva yango yoki Jonas Mukanga bele la kata nini alobi ke non na moni moi ne la sikona okufa na ese Katumbi Moïse Katumbi Moïse alingaki dayande facha bikisenali IDPS viva etango baeko beta masolo facha timbele ngwande awa nazoyebisa yo mukama omukwa son ya FCC zalise IDPS viva yango moni facha za phénomène atala lobino moto alingaka tia différent oh non on va paralyser on va mettre du feu balobi yo moko yakana yo moto so ko va mettre du feu salani yo moto so ko tia moto na mboka shadari yakana ko ye banane IDPS viva o shadara me ka bo ba bloquer mukama shadari yakana o papa mwana kendezate sikangana mwana kendeza o yakana yo kela kaiba IDPS viva o makambo wana ngana yebi na yango bo kela kama lobi oyo kyoto bengi matata ponyo akomone na geno bukanga lozo ngamu na saki mbongo bogenda kotuna Janet Kabila IDPS viva Kabila kamata Janet bachaye auto bengi numéro 1 na Assemblée nationale ye muta président ka conseil oyo to ben commission ya sécurité IDPS viva ezalaki pamba te bachaki ye wana ezalaki po ba mettre sécurité na mboka nde yango tango na so biso awa Fachi beto bazana réunion na auto bengi États-Unis pour ne loko ba bengi assaut final pour makambu ya guerre abu ne oyoki bazambien bayoki moto bayebe bazongi mbangu na mboka na ba IDPS viva mboka nini yango biso tokufa kaka nde tozokufa lokola bampuku mpo na ipolisi kanambe kazembe tala niveau ya kindoki mwa mobali oyo soki oyoki mwana na yo bazobenga ye na kombo ya kanambe il faut silika parce que ce type là c'est un sort si na niveau ya kotia bahôpital ya bendi ebele soki moto ake na mama yembo na maladi baboma ye mpo barécupere barein barécupere mitema bakopeka o libanda ndoki yango komwana ntango na ye so bakeka na motu na hôpital aumeli ta akufende nzoka nde kopo na baona baendie nani apesi yango sango oyo azalaki ministre ya santo aza na prison olilunga IDPS viva sikoyo awa Kabila comprendre que non pona boma ba secret belé il faut to boma Moïse Katumbi no mona ki bakenda ko visiter résidence nande babeti oyo ezali ba roquette
bapanzi ya ndesoto babanda koluka ke baboma ya nde awa nazoyebisa yo Moïse Katumbi atelemaka alobi tasali ne totanga makambo alobi yosanganaka na Faci Beton papa kosala blage te idepesi viva yango nazoyebisa yo makambo nyonso tu oyo tozobimisa makambo nyonso idepesi viva si omonaki ye asali sortie médiatique oyo eza na mokongo nango alobi il y a qu'un seul patron c'est moi idepesi viva mpo bafrançais baza batasongi so ayebisi bango il y a qu'un seul pas il y a qu'un seul pas c'est Faci Beton bazaka mibale mokonzi azalaka mo komona Faci Beton mokonzi azalaka mo komona Faci Beton nazomona na ngai nalata griffe mosusu griffe na ngai koma Faci Beton idepesi viva nayebi soki yo kasi ko Moïse Katumbi aza mesi Katumbi oyo yango Kabila ko aza neti alela papa na ngai Kabila benati ali olobi nzambe ngai nasuki wapi idepesi viva Kabila leli parce que ndenge makambo ezokende na ndenge ya banda okanisa eya ndenge moko te makambo echange maka so Katumbi alobi boye baerero nasalaki na kosala yango lisusu ndenge naza boye ngai na Faci memo parce que bacomprendre nini que après nomination na bacours et tribunaux nyonso justice azosala mosala na ye ander comme justice asala mosala na ye nayebi ya solo ete moko na moko bakokangama nde parce que na mboka oyo toka kondima te ke bato ya Kabila bakoke na balabala mpona basala marche na niveau diplomatie tu dois savoir ceci omoni président assemblée nationale ya Sénat basabote oyo ezali cérémonie ya chef de l'état oyo badoit prêter serment ezali pamba te c'est parce que bayebi ke bato baprêter serment wana mikolo mibale bakokanga bango et puis avant session na bango ya septembre justice akokanga bato ebeye donc alors quorum na bango ya 500 députés ekozala atteint te assemblée wana bakodissoudre yango pa Faci Beton yango ozomona Faci azoboya na ekolo parce que ayebi identité ya moko na mort parti au pouvoir vivant UDPS vivant. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. 60 ans après l'indépendance, État de droit sous le leadership de Félix Antoine Tshisekedi. Le 5e président de la RDC s'est jeté dans un combat sans merci pour l'instauration de l'État des droits. Contre vents et marées, Faci Beton décide d'en finir avec une politique d'impunité. Félix Antoine Tshisekedi, porte-étendard d'un avenir radieux pour la RDC, un plan quinquennal largement tourné vers l'amélioration de la situation globale des Congolais. La gratuité de l'enseignement de base, l'amélioration des relations diplomatiques, la sacralisation du Conseil des ministres, l'indépendance de la justice, le redressement de la RDC, focus Haut-Katanga. Le gouverneur Jacques Kiaboula construit les routes du Haut-Katanga pour relever le défi du social et du développement. Le but est d'inonder Lubumbashi et les autres centres urbains de produits agricoles tout en baissant leurs prix. D'un territoire à un autre, Jacques Kiaboula déploie énergie, volonté dans l'exercice de sa fonction. Découverte, nommé directeur général, Barnabé Mouakadi veut rendre la DGI plus performante. Dossier Eshima, l'église s'éloigne du milieu du village. Interview. Porteur d'espoir dans la lutte contre Covid-19, grâce à l'Artémisia, le docteur Jérôme Mouniangui juge son expérience en RDC.
Nation Covid-19. Le ministre de la Santé, Eteni Longondo, fait une mise au point sur la gestion de la prise en charge des malades. Loi des finances publiques 2020. Le VPM Jean Bodomayou atteint ses objectifs. Économie, jusqu'où ira les francs congolais? Culture, les tétélas, tradition et histoire. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.